Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na nzela ya sango malamu oyo. Topesi bino bambote mingi mpe bambula ya sika, année ya sika, année 2018. Nzambe mpenza apambola bino nyonso, apesa bino su nyonso boza nango na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Liboso tobanda ba exhortation na biso oyo ya sango malamu, topesi Nzambe merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Tobondeli biso banso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo eza na lokumu. Oyo nyonso elingi yo Nzambe Tata esalama awa na se, mpo te likolo na se ezali ya yo, mpe bikelamu nyonso yo nde okela bikelamu nyonso. Nkolo, yo nde ozali Nkolo na bikelamu nyonso. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, mpo te bolingo na yo Nkolo ewumela seko epai na biso. Nyonso elingi yo Nkolo esalama na nkombo na Yesu Masiya oyo azali Nkolo, Nkolo na nyonso, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur, amen. Lelo tokotanga na mokanda na Matie. Tofongoli babibilia na biso, biso banso tokotanga na mokanda na Matie. Tofongoli na Matie 16, tokobanda yango na 13 kino tokosukisa na 19. Sujet na biso ya exhortation oyo ezali ete Yesu azali Mesiya. Oyo nde ezali sujet na biso. Totangi liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Pierre asakoli te Yesu azali Mesiya. Yesu akei na mabele oyo ezali pembeni ya César, ville ya mokonzi Filipe. Bongo atuni bayekoli na ye: "Bato balobaka te Mwana ya Motu azali nani?" Bango bazongisi: "Bato mosusu balobaka te ozali Yoane Mobatisi, bamosusu Eliya, mpe bamosusu Jeremi to profeti mosusu ya kala." Kasi Yesu atuni bango: "Bongo bino bokanisi te nazali nani?" Simon Pierre azongisi: "Yo ozali Mesiya, Mwana ya Nzambe ya bomoi." Bongo Yesu alobi na ye: "Esengo mingi na yo, Simon, mwana ya Yoane, pamba te oyo alakisi yo makambo wana ezali mutu te, kasi ezali nde Tata na ngai ya likolo. Bongo ngai nalobi na yo: yo ozali libanga, mpe na likolo ya libanga oyo nakotonga eglezia na ngai. Liwa kutu ekokoka kokweyisa yango ata moke te. Nakopesa yo bafongola ya bokonzi ya likolo. Oyo yo okokanga awa na se, Nzambe mpe akokanga yango na likolo. Oyo yo okofongola awa na se, Nzambe mpe akofongola yango na likolo." Alleluya, peuple de Dieu. Lelo tokosolola liloba na Nzambe concernant mpona Nkolo na biso Nkolo Yesu. Tokosolola concernant mpona Nkolo Yesu. Awa na Bibilia bazoloba na biso ete Nkolo Yesu ye na bayekoli na ye bakendaki na mabele oyo ezali pembeni ya César, ville ya mokonzi Philippe. Nkolo Yesu Masiya ye na bayekoli na ye bakendaki na mabele oyo ezali pembeni ya César, na ville ya mokonzi Philippe. Bango bakendaki mpena kuna, bakendaki kovisiter mabele wana. Ntango bango bakendaki kuna, ntango bakomaki kuna, Nkolo Yesu Masiya alingaki mpena te ke ye moko abeta tolo to ye moko amikumisa. Mais Nkolo Yesu Masiya ye alingaki mpena ayoka na minoko ya bato. Soki bato bazali koloba nini na ntina na ye. Mpo lelo awa na mokili ya se tozali kofanda, eza na bandeko mingi oyo baza mpena na bizaleli oyo ekoki na bango te bazala na bizaleli wana, etanke baza bato oyo bazali kosambela, baza bato oyo bazali koluka elongi na Nzambe, mais baza na bizaleli mosusu lokola kaka bato oyo bayebi mpena makambo ya Nzambe te. Bizaleli mosusu bazalaka nango. Eza na bato mosusu oyo bakolukaka batitre bango moko. Moto azokosepela ete titre na ye oyo aza nango, bisika nyonso azali kokende, azokoyebisaka bato ke ngai nazali boye, ngai nazali boye, ngai nazali boye. Te, ndeko na ngai, batitre te yango te ekokomisa biso kuna na lola. Batitre te moto ekokomisa biso na lola. Batitre te moto ekokomisa biso na bokonzi ya Nzambe. Eza batitre te. Mpo so totali awa na Biblia, tokomona ete Nkolo Yesu ye kutu, oyo azali Nkolo na biso, oyo azali oyo azali kobengama mwana na moto, oyo tokobengaka mwana na Nzambe, ye kutu atunaki motuna epai na bato. Atunaki motuna ete bato bakolobaka ete mwana na motu azali nani? Nkolo Yesu Masiya atunaki motuna epai na bayekoli na ye. Nkolo Yesu Masiya alingaki ayeba soki bato bazali koloba nini na ntina na ye. Ye kutu aza kutu mwana na Nzambe, ye kutu oyo aza likolo na biso, mpo liloba na Nzambe ezobengaka ye kutu moto azali nzete ya mobesu. Biso tozali banzete ya kokauka. Biso toza banzete ya kokauka, ndeko na ngai, mais ye aza nzete ya mobesu. Ye kutu nzete ya mobesu, mais amikitisaki, alukaki lokumu te, awelanaki mpe na mutu mpe te. Alleluya, peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi ete alukaki lokumu te, lokumu oyo lelo oyo bato mosusu lelo bazokende kosimbela bakisi. Moto ake kosimba kisi, apesi bomoi na ye mpona azwa lokumu, lokumu oyo ta mosusu lokumu ya 20 ans, ya 10 ans, ya 30 ans. Nsima nango ali bomoi na ye ebungi. Lokumu oyo bato bazokoluka na se na moi, bazokende kosimbela bakisi. Bato nyonso lelo balingi lokumu. Yango omoni ke lelo batitre ekomi mpena na sens ke moto nyonso lelo, soki azosambela Nzambe, faut azala na titre moko ya monene, mpo sans titre bato moye bayeba ye eza te. Faut azala na titre yango. Yango, ndeko na ngai, batitre te moto ekokotisa biso na bokonzi ya Nzambe. Eza batitre te, eza batitre na biso te. Titre ekokotisa na bokonzi ya Nzambe te. Titre ekokotisa na bokonzi ya Nzambe te, ndeko na ngai. Eloko nde ekokotisa na bokonzi na Nzambe eza nde likambo ekokotisa na bokonzi ya Nzambe eza nde likambo ndeke yo nde ozala motu ya komikitisa, omikitisa mpe oboya lokumu. Lokumu, boya yango, koluka lokumu te, mpo lokumu mpena ekomema yo na mabe. Soki oluki lokumu, lokumu ekomema na mabe. Lokumu ekokomisa yo okóma lulendo. Lokumu ekokomisa yo okóma motu ya orgueil, mpo liloba na Nzambe elobi ete bato nyonso ya orgueil baza bana na Satana, baza bana na Nzambe te. Mpo Satana ye mpena moto alakisaki orgueil epai na Nzambe, ye nde asalela Nzambe orgueil. Bato nyonso oyo baza bato ya orgueil bazali bana na Nzambe te. Bango baza bana na nani? Bana na Satana, bien sûr. Nzambe nde asali bato nyonso na elilingi na ye, na image na ye. Ndenge toloba alobake bikolo nyonso ezali ya Nzambe, mais eza na bato mosusu oke bango moko baboyi Nzambe, bakomi na ngambo ya Satana, mpo bakomi baorgueilleux. Bakomi baorgueilleux bato wana. Yango wana sens ke bakei na ngambo ya Satana, mpo bakomi baorgueilleux. Bakomi lokola baorgueilleux, c'est-à-dire bakomi lokola batomboki, bato oyo bakolukaka batitre partout. Azokende, azokotalisaka bato titre na ye oyo aza nango. Ndeko na nga, titre te moto ekokotisa na bokonzi na Nzambe. Eza titre te. Eloko ekokotisa na bokonzi na Nzambe eza ndeke yo nde ondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo lokola mokonzi mpe mobikisi na yo. Yo oyamba mwana na Nzambe na bomoi na yo, mwana na Nzambe afanda kati na yo, mwana na Nzambe alongola oyo nyonso ezali ya orgueil, oyo nyonso ezali ya lolendo, oyo nyonso ezali ya lufundu, bizaleli nyonso oyo ezali te, oyo epesi lokumu te epai ya Nzambe. Mwana na Nzambe alongola bizaleli wana. Yo mpena ondima ye mpe oyamba ye na bomoi na yo, ye afanda kati na yo. Mpe soki bongo te, wana yo ye afandi kati na yo. Après okoma mutu oyo, okoma mutu oyo ya kobanga Nzambe, ya kotambola na sainteté, ya kotambola selon na bacommandement ya Nzambe. Ozotambola na bacommandement ya Nzambe, na bongo nde yo pena yo, na bongo yo pena bokonzi ya Nzambe ekopesamela yo, ekopesamela yo facilement, mpo yo ozali pena dedans, ozali pena na kati ya makomi oyo. Ndenge makomi oyo ezoloba, Bibilia elobi na biso ete awa Nkolo Yesu Masiya ye amilakisaki te epai na bato, amikumisaki mpe te epai na bato, ayebisa bato titre na ye, lolenge ye azali. Ye amikumisaki te, amilakisaki te. Kasi liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ye atunaki bayekoli na ye, atunaki bango ete bato na libanda bakolobaka ete mwana na moto azali nani? Nkolo alingaki ayeba soki bato bazokoloba nini na ntina na ye, mpo na ntango wana bato bazalaki kozela koya ya Mesiya. Bato bazalaki kozela koya ya Mesiya, ke Mesiya akoya. Bato nyonso bayebaki ete Mesiya akoya. Bato nyonso bayebaki yango. Ozala mutu oyo osambelaka to ozala mutu oyo osambelaka te, ozala mwana, ozala mondimi te, ozala mopakano, bato nyonso bayebaki ke Mesiya azali koya na mokili. Mesiya azali koya, mobikisi oyo akobikisa peuple de Dieu, oyo akobikisa bato, ye nde azali koya na mokili. Bato nyonso bayebaki yango, Mesiya azali koya. Mais ntango Mesiya ayaki, bato, ntango Mesiya ayaki, bato bayebaki te ke Mesiya ye. Bato bayebaki te, mpo bato mosusu baza kokanisela ye ete ye akobotama akobotamela na ndako ya bakonzi. Bato mosusu baza kokanisela ye bongo. Mais likambo ya kokamwa, Mesiya abotameli na ndako ya bakonzi te. Mesiya abotameli mpe na ndako ya bato ya mbongo te. Mais Mesiya ake kobotamela na ndako oyo babokolaka bampate, na ndako babokolaka bangombe, babokolaka bantaba, babokolaka bibwele. Mesiya abotameli na bisika ya ndenge wana, mpo esepelisaki Nzambe bongo ye abotamela bino esika wana, mpona koconfondre makanisi ya bato, mpo bato bazalaki kozela ete Mesiya azali koya. Mesiya akobotamela wapi? Ntango mosusu Mesiya akobotamela wapi? Ntango mosusu akobotamela na ndako ya bakonzi, na ndako ya bato ya mbongo. Mais Mesiya abotami na ndako ya bato ya mbongo te. Mpe bato bayebaki mpe te ke Mesiya, ntango Mesiya abotamaki, bato mpe bayebaki mpe te ke Mesiya abotami. Bato bayebaki te, à part bato na mayele, à part bato na mayele oyo bakendaki kokutana na ye, oyo bamemelaki ye baor, bamemelaki ye baor na baprata na bamola, biloko oyo ya cher bamemelaki ye, bakendaki kopesa ye mpona kosoutenir ministère, mpona kosoutenir mosala oyo ye fa asala na se na moi. Bato wana bakendaki na bozwi na bango, bazobenga bango bato na mayele, oyo bamemaki biloko wana, bakendaki kopesa ye. À part bango, bato mingi bayebaki te ke Mesiya esi abotami. Bato mingi bayebaki yango te. Yango moni awa na Bibilia, ntango Nkolo abandi mosala na ye, ntango Nkolo akendaki na mabele oyo ya César, na mboka ya mokonzi Philippe, kuna nde Nkolo alingaki nde ayoka na matoi na ye, ayoka mpe ayeba. Yango moniki atunaki bato ete bato bakolobaka ete mwana na mutu azali nani? Bayekoli barépondre ye, bayebisi ete bato mosusu balobaka ete yo ozali Jean Baptiste, bato mosusu balobaka ete yo ozali prophète Eliya, bato mosusu balobaka ete yo ozali Jérémie. Jérémie mpe azali prophète, azali moko ya baprophète oyo bakoma na Bibilia. Yo ozali Jérémie. Bato mosusu balobaka ete ozali moko ya baprophète baoyo baya, ozali moko ya baprophète wana oyo osili lisusu koya. Mutu na mutu azalaki koloba selon ndenge ye azalaki kokanisa mpe ndenge ye azalaki komona. Mais ezalaki bongo te. Eza bato bazalaki koloba bongo, ezalaki bongo te. Réponse na bango ezalaki mpenza te ke lolenge wana ezalaki mpenza bongo mpenza te. Après esukaki bongo te, ndeko na ngai. Kolo ye atunaki susu bayekoli na ye, alobaki na bango ete bongo bino bokanisi nini? Bokanisi nini ke ngai nazali nani? Atunaki bango bongo: bino bozokanisa nini ete ngai naza nani? Bayekoli na ye bango nyonso bazalaki ensemble, bazalaki elongo. Mais eza na moyekoli moko oyo tobengaka Simon Pierre. Eza na moyekoli wana oyo Nzambe arevelaki, Nzambe alakisaki ye ete ye ayeba ke mutu oyo azokosolola na biso, mutu oyo. Oyo tozalaki kozela, moto yango yeyo mpena oyo tozosolola na ye, yeyo Mesiya, Mesiya yeyo. Ezalaki na mutu moko, mutu yango nani? Simon Pierre. Nzambe arevelaki ye, Nzambe apesaki ye mayele, mayele ya Molimo Mosantu. Mutu wana alobaki ete, mutu wana alobaki nini? Alobaki ete yo ozali Mesiya, mwana ya Nzambe ya bomoi. Koyoka réponse wana, Nkolo ayokaki réponse epai na Simon Pierre. Nkolo alobaki ete: "Esengo na yo, Simon, esengo na yo, Simon, mwana na Jean, mwana na Yohane, mpo te mutu oyo alaki, mpo te makambo oyo tozali kosolola, makambo oyo yo lobi, ezali mutu te alakisi yo yango, eza mutu te, kasi ezali Tata na ngai na likolo, Tata na ngai ya likolo, ye nde moto alakisi yo makambo oyo, ke yo Simo oyeba ngai, oyeba ngai ete ngai nde naza Mesiya, ngai Mesiya nazosolola na yo. Eza mutu te alakisi yo makambo oyo, mais eza Tata na ngai ya likolo, ye nde moto alakisi yo makambo oyo. Yango wana ete: Simo, esengo na yo, mwana na Jean, esengo na yo." Alleluya, peuple de Dieu. Simon mpena ye azwaki mayele kouta epai na Nzambe, azwaki mayele oyo babengaka mayele ya Molimo Mosantu. Simon adiscernaki Nkolo, adiscernaki ye, adiscernaki, azwaki discernement ya koyeba ete ah, oyo nazosola na ye, Mesiya mpena yeyo, moto oyo tozala kozela yeyo, oyo tozosola na ye. Simon alobaki ete yo ozali Mesiya, mwana na Nzambe ya bomoi. Simon alobaki yango. Mayele wana ye azwaki mayele wana kowuta epai nani? Epai na Nzambe. Nzambe apesaki ye mayele mpo ya koka koyeba. Après, esukaki bongo te. Nkolo mpe alobaki na ye nini? Nkolo alobaki na ye nini? Abi: "Esengo na yo, Simon, mwana na Jean, mpe ngai nakoloba na yo, yo ozali libanga, yo ozali libanga, na libanga oyo nakotonga eglezia na ngai, liwa kutu ekoka kokweyisa yango te. Nakopesa yo bafungola, nakopesa yo bafungola ya bokonzi ya likolo, nakopesa yo bafungola wana. Na likambo nyonso oyo yo kokanga awa na se, likambo yango mpe Nzambe akanga yango kuna na likolo. Na likambo nyonso oyo yo kofongola awa na se, Nzambe mpe afongola yango kuna na likolo. Nakopesa yo bafungola." Bolimbisi, bandeko. Bafungola, c'est-à-dire ete nakopesa yo bokonzi, nakopesa yo bokonzi, bokonzi kouta epai na Nzambe. Na makambo nyonso oyo yo okosenga awa na se, Nzambe Tata andima yango kuna na likolo, Nzambe Tata asala yango kuna na likolo. Nakopesa yo bafungola yango. Bafungola yango tozobenga ete bafungola, tozobenga yango ete bokonzi, mpo moto oyo aza na bokonzi, tomonaka na se, tozomona awa na se, moto oyo aza na bokonzi, moto oyo apesameli bokonzi, akoki kodéclarer maloba kaka oyo adéclarer, maloba yango esalami. Après, bato mosusu mpe oyo Nzambe akodiscerner, akopesa bango mayele, ntango mosusu mayele ya Molimo Mosantu, bakoloba ete ah, moto wana azali mpena prophète, moto wana azali nani, aza mosakoli, mpo tala makambo ye asakolaki, makambo yango Nzambe akokisi yango. Tala makambo ye alobaki, makambo yango Nzambe asali nini? Nzambe akokisi yango." Ezali moko kati na bafungola, c'est-à-dire moto wana aza na bafungola kati na ye, aza na bafungola. Bafungola eza nini? Aza na bokonzi, aza na bokonzi lokola bokonzi oyo Nkolo alobaki epai na Simon Pierre: "Nakopesa yo bafungola." Motu wana aza na bokonzi, motu wana oyo azali kosala losambo awa na se, losambo yango endimama kuna na likolo, endimama kuna na lola epai na Nzambe. Nzambe andimi losambo yango. Motu wana aza na bafungola, aza moko kati na bato baza na bokonzi oyo Nkolo alobaki ete: "Nakopesa yo bafungola, nakopesa yo, Simon Pierre, nakopesa yo bafungola. Simon Pierre, yo oza nani? Ozali libanga. Na libanga oyo nakosala nini? Nakotonga eglezia na ngai." Alleluya, peuple de Dieu. Biso nde toza boye, tozali baeglezia, tozali baeglezia, eglezia vivant, église vivant oyo ya Nzambe. Biso toza baeglezia nde toza boye, ngai na yo ndeko na ngai, to ngai na bino bandeko na ngai bozo kolanda biso na baexhortation oyo ya sango malamu. Toza baeglezia, mpo bato mosusu bakanisaka église ya Nzambe ezali lokola bandako oyo batonga na maboko. Bandako batonga na maboko, batongi na babriki, batie couleur wana, nde yango nde eza église ya Nzambe. Bien sûr, wana mpe tokobenga yango mpe, tobengaka yango mpe église na mangala na biso, tobengaka yango mpe église. Mais église pene ya solo, église pene ya solo oyo Nzambe pene akonsideraka, église ya solo ezali ndenge tozali boye. Toza baéglise, église vivant ya Nzambe, mpo Nzambe Tata ye pena akosambisa ndako wana te oyo batonga na maboko. Ndako wana oyo batonga na maboko, oyo batonga, oyo batya babrique, batya bacouleur, oyo tobengaka lwaki église bâtiment, Nzambe Tata akosambisa église bâtiment te. Mais Nzambe Tata akosambi, ntango liloba Nzambe ezoba ete Nzambe akoya kosambisa église na ye, c'est-à-dire Nzambe Tata aya kosambisa bato awa na mokili. Ntango Nzambe aya kosambisa bato, ezali lokola ke biso bato nde mutu nde tokosamba liboso na Nzambe. Tokosamba liboso na Nzambe lokola ke okosamba na makambo nyonso oyo yo ozali kosala awa na se na moi, banda yo botama, bandaka mokolo oyo mama abota yo awa na mokili ya se, banda mokolo wana oyo obotama kino oyo okomi mobange, kino oyo okufi, ozongisi souffle de vie epai na Nkolo oyo apesaki yo yango. Banda mokolo wana ti okomi lokwaki, okomi mobange, soki mpe okóma mobange te, wana eza makambo ya Nzambe, toyebi te. Mais nazotala soki ebanda mokolo oyo obotama na mokili, Nzambe mpenza akofungola mpenza procès. Nzambe akofungola procès ya makambo na yo. Eza lokwaki yo nde okoleka na esambiselo ya Nzambe mpona kosamba, mpona koloba, mpona kotalisa Nzambe ete babienfait nini oyo osalaki awa na se na moi, oyo ezali mpona part ya Nzambe. Osalaki nini awa na se na moi? Nzambe atindaki yo awa na moki, Nzambe atindaki yo awa na se. Awa na se osalaki nini mpona Nzambe? Yo nde moto okosamba yango. Awa Nkolo alobaki ete libanga oyo na kotonga église na ngai. Pierre azali église ya Nzambe. Pierre, Simon Pierre, ye azalaki église ya Nzambe. Mpe biso mpe tozali mpe baéglise ya Nzambe, toza baéglise na ye, toza baéglise na ye. Ndeko na ngai, église ezaka église. Église ezali biso bato ndenge toza boye. Esika tokendaka kosambela, kuna tokendaka kosangana kuna, wana bazobenga yango ndako ya mabondeli. Ezali ndako ya mabondeli mpona esika oyo biso nyonso tokutani mpona koadorer Nzambe, mpona kopesa Nzambe merci, mpona kokumisa Nzambe. Yango bazobenga yango ndako ya mabondeli, mpona kobondela Nzambe. Bazobenga yango ndako ya nini? Ya mabondeli. Mais église vivant ezali biso bato ndenge toza boye. Alleluya, peuple de Dieu. Yango nalingi ndeko moko azokolanda nga na pokwa na lelo oyeba yango na bomoi na yo. Yo ozali église vivant, église ya Nzambe ezali yo, ezali yo, ezali ngai na yo, tozali baéglise ya Nzambe. Mpo Nzambe Tata, mokolo na suka, mokolo ye akosambisa pena bato, mokolo ye akosambisa bato, mokolo mwana mutu akosambisa bato. Mpo liloba na Nzambe elobi ete Nzambe Tata ye akosambisa mutu te, kasi apesi makambo nyonso epai na mwana na ye. Apesi ye makambo nyonso, makambo nyonso apesi yango epai na mwana na ye. Apesi yango mpa na ye mpo na nini? Ke mpo ye azali mwana na mutu, mpo ye nde asambisa bato ya mokili. Yango mpena Nzambe apesi makambo nyonso epai na ye. Nzambe Tata ye akosambisa mutu te, Nzambe asambisaka mutu te. Mais mutu oyo akosambisa bato ezali mwana na ye. Ye nde akosambisa bato, mpo makambo nyonso epesameli ye, makambo nyonso epesameli ye. Oyo mokolo na suka, ntango yo suka ya moto ezali lokwaki mokolo yo okozongisa souffle de vie epai na Nkolo oyo apesaki yo yango. Yango nde bazobenga suka ya motu. Tolobaka mokolo na suka, bato mosusu bakomprendaka te mokolo na suka. Mokolo na suka yango eza nini? Mokolo na suka eza lokwaki mokolo yo okozongisa souffle de vie epai na Nkolo na yango, mokolo zolo na yo eketala na likolo. Yango nde suka ya motu. Wana nde yo koleka na esambiselo ya Nzambe, mpona koleka na esambiselo ya Nzambe, mpona wana nde Nzambe akolakisa video na yo banda yo obotama. Mpo video na yo, mpo makambo ya mutu ekolakisama polele boye, likola ndenge totalaka télévision, ekezala polele ndenge totalaka télévision. Bakolakisa vie na yo mobimba, banda yo obotama, banda mama abota yo kino yo okufi, ozongi na se ya mabele. Nzambe akolakisa yango polele lokola na écran ya Nzambe. Nzambe akolakisa yango polele soki osalelaki Nzambe to osalelaki Nzambe te, soki ozalaki kolinga makambo ya Nzambe to ozalaki koboya makambo ya Nzambe. Soki ozalaki kosala malamu to ozalaki kosala mabe. Nzambe akolakisa makambo ya mutu na mutu polele boye mpo na kotalisa ete lokola ke esambiselo ya Nzambe ezali mpe esambiselo ya Nzambe ekozala, ekoya awa na se na moi. Yango te eglize oyo batonga na eglize batima te, yango te moto ekesamba. Eglize ekesamba ezali eglize vivant. Eglize ekesamba ezali biso bato ndenge toza boye awa na se na moi. Biso nde bato ndenge tokosamba liboso ya Nzambe mpo na makambo nyonso tozosala na se na moi. Soki eza makambo ya Nzambe, soki eza makambo ya malamu mpo na Nzambe, ah, gloire à Dieu, Nzambe azwa lokumu. Mais soki eza makambo ya malamu te mpe eza makambo oyo ezali contre Nzambe, wana ndeke ekozala mawa. Ekozala mawa, ndeko na ngai. Yango nazotalisa yo ete na pokwa na lelo ete oyeba ete yo ozali eglise vivant. Ndenge Nkolo Yesu Masiya alobaki ete na libanga oyo nakotonga eglise na ngai. Eglise ya Nkolo ezali ngai na yo ndeko. Tozali ba eglise ya Nkolo. Ndenge alobaki pa Pierre, eza kaka Pierre te, mais ezali mpe biso mpe tozali mpe ba eglise ya Nkolo. Tozali mabanga oyo Nkolo azokotonga, oyo Nkolo atongeli eglise na ye. Eglise ezali eglise aza nani? Eglise azali mwasi ya Nkolo. Eglise azali mwasi ya Nkolo. Nkolo nde azali mobali ya eglise. Ekoki na, ebongi na eglise eservir Nkolo. Eservir Nkolo. Eglise ezali nani? Eglise ezali biso bato awa na se na moi. Ekoki na biso tosalelaka Nzambe. Tosalaka Nzambe, tosakolaka liloba na Nzambe epai na bato, koyebisa bato makambo ya Nzambe na se na moi ndenge toza na bomoi. Totatolaka mpo na Nzambe, mpo tozali mpena basi mpena ya Nkolo, tozali basi na ye. Ebongi na biso tosalela ye, mpo ye azali mobali ya eglise. Ebongi na mwasi asalela mobali na ye. Kote mosusu balobi ete ebongi na mwasi atosa mobali na ye ndenge eglise ekotosaka Nkolo. Sikoyo eglise eza nani? Eglise eza biso. Ekoki na biso biso to, ekoki na biso biso to, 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 ekoki na biso biso totosaka Nzambe, tosalelaka Nzambe, mpo biso tozobengama ba eglise ya Nkolo. Alléluia, peuple de Dieu. Nkolo alobaki nini? Ke nakopesa yo bafungola na likambo nyonso oyo yo okokanga awa na se, Nzambe mpe akokanga yango kuna na likolo. Na likambo nyonso oyo yo okofungola awa na se, Nzambe mpe akofungola yango kuna na likolo. Bafungola eza nini? Bafungola ezali, c'est-à-dire bafungola ezali bokonzi. Nakopesa yo bokonzi. Bandeko na ngai, toluka bokonzi ya Nzambe. Toluka bokonzi ya Nzambe ndenge toza na se na moi, ndenge ntango epesameli biso. Toluka bokonzi ya Nzambe, tozwa bokonzi ya Nzambe, mpo yango nde eza mpena, yango mpena nde eza mpena motuya, kozwa bokonzi ya Nzambe. Tokozwa bokonzi ya Nzambe na nzela nini? Tokozwa bokonzi ya Nzambe na nzela na ko, na nzela na ko, na ko, na ko, na, na nzela na ko, na koyoka liloba na Nzambe. Wana yo ozo koyoka liloba na Nzambe, mpo liloba na Nzambe oyo ozali koyoka, koyoka nde yango nde ekosala lokola ke yo nde oyeba makambo oyo yo ozali koyoka. Soki yo ozali koyoka makambo yango te, makambo yango mpe yo okoyeba yango mpe te. Mais ekoki na yo nanu oyokaka makambo ya Nzambe. Wana yo ozali koyoka makambo ya Nzambe, yango nde ekomemela yo sikoyo nde kondima, mpo yo ndima Nzambe, mpo yo yamba mwana na Nzambe na bomoi na yo. Liboso ebongi na yo nanu fo oyokaka, oyokaka makambo ya Nzambe, ozoyoka makambo ya Nzambe. Sima ya koyoka makambo ya Nzambe, yo okoyeba, ah, Nzambe, ah, na, Nzambe azalaka na mokili. Wana yo okoyeba yango, sima na yango ekosala nini? Ah, sima na yango ekosala nini? Bakoyebisa yo kiloba ke, ah, ekoki na yo ndeko ozwa batisimo. Ntango yo okozwa batisimo, ekosuka kaka na batisimo te, eza na bakondition mpe bakopesa yo na kati wana. Ntango yo okozwa batisimo, bakoyebisa yo nini? Ekoki na yo yo ondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo lokola mokonzi na yo mpe mobikisi na yo. Bakopesa yo bakondition wana lokola ke yo ekoki na yo ondima Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo, ondima ye ke ye mpena azali Mesiya oyo Nzambe Tata atindelaki yo. Ye azali Sauveur oyo Nzambe Tata atindelaki yo. Ondima ye na motema na yo, ondima ye na bosolo. Wana yo kondima ye na bongo, sikoyo nde yo sikoyo nde okozwa mpena mayele oyo ezokouta epai na Nzambe na nzela ya Molimo Mosantu. Yo okoyeba yango, okoyeba ete, ah, nayebi sikoyo ndenge sikoyo ya kondima Nzambe, mpe sikoyo nakoluka mpe su ndenge ya kosalela Nzambe. Nzambe Tata akopesa yo mayele mpona kosalela Nzambe. Akopesa yo mayele mpona osalelaka ye na se na moi. Na nzela na kosalela ye nde na nsima nde bokonzi nde ekopesamela yo. Okozwa bokonzi yango oyo Nkolo alobaki ete nakopesa yo bokonzi, nakopesa yo bafungola na likambo oyo okokanga na se ekangama na likolo, na likambo oyo okofungola na se efungwama na likolo. Wana ezali moko, moko ya bokonzi. Bandeko na ngai, toluka bokonzi na Nzambe ndenge toza na se na moi. Tozela lobi te, me toluka bokonzi ya Nzambe, tozwa bokonzi yango. Bongo biloko mosusu ekopesamela biso lokola, lokola matabisi. Biloko mosusu lokola toloba lokola ke biloko mosusu lokola ke materiel oyo toza nango mposa na se na moi tozala nango. Biloko wana ekopesamela biso lokola nini? Lokola matabisi. Me liboso epesamela biso, liboso ekoki na biso nini? Toluka nano bokonzi ya Nzambe. Ozomona, soki tozwi bokonzi ya Nzambe, biloko mosusu wana ekopesamela biso lokola matabisi, tokozwa yango facilement, mpo bokonzi ya Nzambe esi tozwi yango deja. Yango bandeko na ngai, bino nyonso bosili koyoka ba exhortation oyo ya sango malamu. Nzambe mpenza Tata apambola bino, apesa bino susu mayele ya Molimo Mosantu mpo bokoka kocomprendre makambo oyo. Biso nyonso toyebi lelo ete Mesiya, Nkolo Yesu Masiya, ye nde azali Nkolo Yesu, ye nde azali Mesiya, ye nde oyo tozalaki kozela, ye nde oyo ayaki. Nkolo Yesu Masiya ayaki, abotamaki na lolenge ya moto, abotamaki na nzoto oyo biso toza na yango, afandaki na biso elongo, aliaki na biso elongo, atambolaki na biso elongo. Ye nde Mesiya oyo mokili ezalaki kozela. Mokili ezalaki kozela ete Mesiya akobotama. Mesiya abotamaki, abotamaki epai na mwasi na lolenge ya mutu. Lelo mutu nyonso azali koyoka sango malamu oyo ayeba ete Nkolo Yesu ye pena azali Mesiya. Mesiya oyo tozalaki kozela ezali pena ye. Ye wana nde Mesiya, le Sauveur, Mobikisi, oyo ayaki kolongola bato na kibuwumbu mpe oyo asali ete lelo tozonga na boyokani na Nzambe. Ezali ye. Tozongi na boyokani na Nzambe, tokomi bato oyo tozali, tokomi kotatola nkombo ya Nzambe na nzela na nani? Na nzela na ye, na boyokani oyo ye asalaki na Nzambe. Mpe boyokani yango esuki kaka na Nzambe te, boyokani yango ekiti mpe na bato. Lelo oyo tozwi ngolu, tozo kobengama lelo banani? Batatoli ya Nzambe. Yango bino nyonso bandeko, Nzambe apambola bino, apesa bino mayele, apesa bino susu makasi mpo na koyoka liloba na Nzambe. Bozwa mokama na mokama mpe mayele ya Molimo Mosantu, en tout cas elata bino mpenza lokola bilamba, mpo te mokolo na suka biso nyonso tozala ensemble mpo na nkembo oyo Tata na Mwana na ye oyo basili kobongisa mpo na biso, tozala ensemble na nkembo wana. Merci, Nzambe apambola biso nyonso. Mpo na lelo, ba exhortation na biso tosilisi yango awa. Na kombo na Nkolo Yesu Masiya, tokobondela mpo na kopesa Nzambe merci.